Bonjour, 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 la Chine de Karine Mokondji-Labaronne. Bonjour, Karine Mokondji-Labaronne. Bonjour, maman Jackie. Et la Chine, na salili bino mwa vidéo pour na lo banabino ki calme, ça c'est normal. C'est normal, calme, Zali. Tout ça là-bas, émission, pamba, pamba, ba vidéo, pamba, pamba. Mais tout yebi ki maman ya la Chine, za Karine Mokondji. Mokolo idolu. Idéologie za Karine Mokondji, azana matanga, azoki pota, akufeli yaya. Donc, yangwana, bisopi tozo akompanye na silence wana. Netango matangi kopanzana, soki bakundi yaya, bakundi grand frère, bakundi petit frère, bakundi mwana mboka na biso, et toko zala sikoyo, na, toko salandi, moussala na biso nde to salaka d'habitude. Donc, on est ensemble, Karine Mokondji. Toza kapembe na yo, tozo akompanyo na mawa na yo, tozo kwa akompanyo na tristesse na yo, toza kawana ensemble. Malgré, toza misika, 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 toza ensemble, Karine. Nzambe vraiment, apeso courage, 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 courage. Et toza wana toujours, kotala yo, kwa akompanyo yo, kwa soutenir yo, et ko zala pembe na yo. Donc voilà la Chine, na sens wana. Quand ça te que ah bazo ça soube non mais façon na za mais façon na za oui bi pe que na zonga musala na ta na musala ba mission pamba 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 parce que na za ki na 3 semaines 3 semaines il y a repos donc na banda e pe ko sale le côté na za obligé na sala ba l'activité on a sale la Karine mais na minute o pe écoute na musala et na matanga Karine na za na matanga et ba mission sous il faut et za la un peu moins moins pour nakoloba makamusu parce que azana nakolela azana nunase donc il faut tout tia makamusu nase pour nakosala koloba loba donc nasansi wana donc voilà voilà la Chine et du coup donc tant que Karine ba okundama ba osala ba opanza matanga na bango ya famille Mukondi ndi wana to bandi et puis tozo zela Karine akota na ndako na ye. Et wana ndepe to bandi musala ya bandi musala biso pe to bandi musala donc na sens wana metozate po to kimi Karine non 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 Karine azana matanga akufeli yaya et ate ezate o makamu eza ya vrai eza yaya na ye vraiment ya motema grand frère na ya motema et donc ça fait partie tout et puis biso pe toza na Chine toza la Chine ya Karine donc azana ndeko na biso ndenge tolinga Karine ndepe tolinga famille na ye donc voilà la Chine na sans wana mais tous na biso wana to sala toujours ba émission to kolemba ko sala ba émission te en tout cas na pesi ba mbote na mama nana Mokondji ba lobi mama nana Mokondji moi simbinga pembe atia ka produit te malgré na ote ka produit na ote ka savon mais mama nana somba na o savon wana savon wana eza la batu mwindu eza la batu mindele o sokola non nango po ezate o mutu mwindu mutasali savon wana mutu mwindu asali savon wana te mundele mutasali savon noir e uti na batu mwindu te savon noir wana e uti na batu mwindu te s'il vous plaît donc mama kabibi mwamba yo siko e kokomi so vraiment sai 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 ne tuza mwindu ya produit te ya igru drop hydroquinone te e usalo le susu wow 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 donc na lobby pe na mama Odette pareil mama Odette de London City ndenge moko mama Solange Mputu yo po yebi ke pe mwindo ngolo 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 ndo ya grand sœur donc savon wana eza po na mutu nyonso e ate batu mwindo batu basali savon wana eza mindele batu basali savon donc voilà et na pe simbote na papa Okito et papa Okito mibale pe basombara savon hein. Et papa Dja boni o ba mibale pe basombara et papa Dja na otinde lo savon hein. Ah yo vraiment il faut na tinde lo savon gratuit pa ya kosomba papa Dja donc voilà et papa de Suisse ah balobi pe mibale batiaka savon pona mwa babuto a mandefu tala kaka ba mibale babuya ba problème papa Okito na papa de Suisse et ni bali o baki para basi baboya basi ba souffrir voilà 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 papa dia papa zande e lambo ya lingate mwa sakufa nzala nzambe nanga na pesi mbote na mama Norvège mama Norvège na yebi koza mwindo angolo mama Norvège oza mutu a produit mais savoir ne zo singa ba tenyonso catégorie ya tenyonso fo ko sokola nango
Voilà, maman Norvège Bambote. Aimer la donne à des Nantes. Ayo Sombaki déjà. C'est bon. Ok. Donc voilà, na pesimbote na mutunyonso, maman Paula Abdoulé, maman Gisèle de Belgique, maman Sabrina Madesou, maman Mireille Nzinga, maman Gisèle Yengula, maman Nicole de Belgique. Bozo ebele, bozo ebele, en tout cas bambote bambote, mais fashion na zaka na musala, lelo kutu na zana pause te, parce que na olia lelo eza journée, bana batanga ka demi-journée, batanga ka na tongo na premidi baza na ekol te, non na olia na bana, na ozonga même pas na ndako na nga, na ozonga même pas na pause, de non sa la journée continue, ba ou basa na maison de retraite, ba ebi journée continue, donc sans pause, ozonga ndako to ozo continue ka kousala, kousala, kousala. Donc voilà la Chine, na pesi bino bambote bele bele bele. Maman Jackie ba bisou e bele, Karine Mokonji ba bisou e bele. Ciao ciao. Eh na bosani bolimbi sangai. Liboma Mokonji, na pesi ba bisou. E bele ba liboma Mokonji. Bambote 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 vraiment liboma Mokonji. E balobi soldat makasi ya Karine Mokonji la baronne. Vraiment on est ensemble liboma zongela ba émission, zongela kubundela. Karine Mokondi, Zongela ko soutenir Karine Mokondi. On est ensemble, Liboma Mokondi. Ciao, ciao. Bye.